Mazolo ya muna muazi azo regretter libala. Biso muna numéro 1 chaîne autolobela masolo ya vie. Bandeko nanga naza na lisolo ndeka mwasi a pesinga alui nanga muna de nazo vivre na regret, mais ici na s'engager ici to balani devant l'état, devant ba famille, devant église ici to balani na mobali nanga. Donc tukute na mobali nanga ngai naza un appartement nanga eza HLM chambre moko na sala rapé na mairie naza nanga bien sikoyo ye mobali donc tukutani aza na studio na studio moko mokie. Voilà, auti penza kokobandela via na studio mokie, mais quelque temps après tolingani tokeba étape ale azovia mingi pa nanga ngana kenda penza pa na ite parce eza nango mokie ngana za ye ayaka mingi pa nanga tosali ba repas makambo nyonso malembe biloko nazozwa malembe bazotia na ndako. Ye mobali alobi asepeli nanga tobalana to évoluer tosali à peu près 1 an. Na 1 an wana famille nanga bandeko nanga ezala ba pasteur bayebisinga muna bayebisinga ye lokola mobali aza na ndako na ateza mokie ndako ezala mobali eza kaka ndako yo lokola oza na ndako na o bokeno malembe bosala no makambo pas à pas. Et c'est pas bon que mobali mbala moko akota na ndako soki akoti na ndako yo azomona yo oza na nyonso ta mosusu bacourage mosusu azala nanga ozala nango te tika boke malembe o mwasi ayebisinga na presse nazalaki monana bota kaka presse nazalaki tosali nini fiançailles toujours vivre ensemble sikoyo après fiançailles tosali dot tosali mariage makambo nyonso tozovivre ensemble. Ye mobali ademénageaki na ndako na ye azovanda nanga adepose makambo nyonso bafungoli pa propriétaire na ye tozovanda. Mais tango tozovivre ensemble ye mobali azoyebisanga ke asalaka mais mosala ngo mpe na vérifia na ngai te car sikoyo toza ensemble la tozovivre ndako moko naye kodécouvrir ke makambo mikanda na eza penza neti te bon eza nango vie puisque si tobalani nayebi ke ekosimba. Mais sikoyo ayebisanga depuis tokutana nzokanda asalaka na mosala molili na mosala butu sikoyo nga nayebi se bon lokola yo osala mosala butu yo so ozwi makambo déjà si tobalani devant l'état tobalani makambo nyonso makambo no pas administrativement ezosimba vaut mieux oluka mosala osala baformation oluka mosala depuis ebanda ayebisinga mona depuis ebanda ngai nafutaka nyonso makambo nyonso ngai moko depuis ebanda o ngai nazama osala na bamisala na misala milili ezalaki ka misala mpo naki na choix te sikoyo mwasi ayebisi o bo sikoyo oza na choix te na sens nini là oza déjà na presque oza déjà na mokanda na o eso bandi sikoyo bandeli vie luka mosala ata eza bongo le fait que mosala job alimentaire ekonourrir biso malembe comme ça ntango okuumela ntango okokotize makambo nyonso c'est là okosala mpe baformation osala mosala no bien ayebisinga muna mosala ngo ezala nango bongo mosusu ake mosala te des fois na suka mo atikelanga ta mosusu 50 euros ta mosusu 100 euros ta mosusu 150 euros abi na o regretter so nayebaka nde tobalani vite te so nayebaka nde nange nazwanga tunge ozwa na biso temps mponga nazovana na nga moko mbona nazogere makambo nanga. Mais lokola toza ensemble makambo nyonso augmenté bacharge augmenté baélectricité kolia makambo nyonso augmenté so oza yo moko eza dépense na yo mpe mais toza ebele toza mibale tokomi déjà 2 personnes donc eza nga moko te nakotisalaka kaka nyonso loye atikelanga nyonso lokola ayebi ke ngawa na HLM ngawa loye ezalaka boye mais ata HLM biloko mpe augmentaka nga nayebisi eza normal te il faut luka mosala bien oza deja na makambo na yo okeluka mosala mpo tozala biso mibale ayebisa ngo yo ozovivre bien yo ozalaka no bien okolela te donc nga na comprendre nayebisi ndeka mwasi à mon avis amoni que aza à l'aise amoni kopesi ye makambo nyonso sur un plateau yango wana kosala effort ta soki azali epa na ye yo epa na yo ongomona yango osala effort asalaki effort ntango osalaki makambo ya bafiançaille makambo ya badot mais ntango okotisi ye na ndako alobi donc effort eza nango te donc azozwa temps na ye ata pesi yo 50 euros ata pesi yo 100 euros obakisa na loyer ayebi ke yo osalaka ayebi koza na baavantage na yo okofuta no ndako parce que premièrement eza ndako na yo eza na nkombo na yo
ozomona en tout cas eza mpasi bandeko na nga ndeko ya mwasi ayebisi nga mona na regrete so nayeba fai nazala calme mpo na bali namoni nanga mpe changement te namoni nanga mpe changement te au contraire ngam nazoniokwama naobose double parce que nga moko naa liboko moko en tout cas bolimbisa bandeko na nazwi coup de fil. Allô? Oui, je te rappelle. Donc bandeko nanga voilà lisolo ndeko mwasi abengi nga azoniokwama parce que amoni ke akomi ye moko liboko moko soki babandi kosala échange ye mwasi mobali asiliki babandi koswana boye na boye sikoyo mbongo oyo mobali asalaka te eza na molili mbongo yango ekendaka wapi mwasi ayebi na ye te esika mbongo yango ekendaka abi mona en tout cas nayebi te oli nosala naza mpe na mposa na divorce te parce que mobali nalingi ye tolingani esi tosali baetape tosi tosali makambo mais sikoyo mbongo ne nazomona yango te mosala ngo mpe nazomona yango te donc aza la vérité te epai na nga que faire nga ndeka mwasi elongo na conseiller yo vandisa ye pesa ye bosolola botia na calme botia na se yebisa ye bacondition makambo so ezala bongo il faut koloba na motu si ça va pas yebisa ye soki bongo en tout cas nga na omona nozwa décision en tout cas décision nozwa ezalaka moka ke mosusu mpe atikali mpo nga nakokoka te bandeko nanga parce que ndeko ya mwasi azoniokwama azosouffrir mobali osali bakanayi mobali ta mosusu alingi kosala te alingi kopesa mbongo ndako te mpo fo bapartage ezala quand même ata mobali atie mwasi atie mobali apesaki 50 € na suka mwa ta mosusu 100 € abakisa loyer entre temps ye mobali alobi o nga na mosala ezomona te mais depuis babanda aye koyeba ke mobali azalani na misala bongo eza na bamibali mosusu balingaka bango kosala te ya na mibali mingi balingaka kosala te toyebi te pourquoi mais eza mpe na mibali ebele balingaka kosala bagrand homme bazocreye bazoconstruire mais ndeko ya mwasi akutani na mobali oyo en tout cas côté musala malonga te mwa bambongo moke azoyela mwasi alobi c'est pas possible fo atelema akende musala mpo si azwi makambo na ye so azwi mikanda na ye fo atelema akeluka musala ye mobali azoloba na argument bamisala na ye azosala alingi na ye te yango azozela aluka formation akota formation yango bakotaka boye te fo ase renseigner na baservice ya bachômage mpo asala formation ezala déjà rémunéré mpo epouvoir mpe koede bango na kati ya ndako mwasi azosouffrir bandeko nanga boyebisanga na bacommentaire s'il vous plaît ezali muna na kati ya chaîne na biso muna numéro 1 chaîne oyo tolobelaka masolo ya vie je vous dis à bientôt.